Bandeko na nga, tokokende wapi? Oyo loso oyo biso toliaka, eva oyo bato nyonso bakenda kosomba, mais bakokende kotia yango bachère. Soki oyoka yango boye, ba 45, soki ba 50 be 45 $ be 25 $. Loso, tala façon basalelaka loso na Kinshasa, ta façon basalela biso loso eva. Nayebi te so boyebi loso wana babengaka eva. Basalaka yango na basachets oyo biso tozoliaka lelo. Tozoliaka loso wana, esalamaka na sachet, mais c'est regrettable mpona mboka na biso. Après mboka boye, biloko ya boye, bato bazala normal, tokufa te. Yango wana eva, vraiment c'est regrettable. Loso yango oyo, loso vraiment, loso olambi mpe bolie loso, mais koyeba, toyeba te na mabumu na biso ekende osala nini. Ezokomaka sachet yango nde omona bato tozokufaka avant l'âge. Tozokufaka kufaka, toyebaka te biloko oyo Bachinois baolesaka biso. Liboso bayelaka biso bamaki fabriqué, bango moko baosala. Tolongwani, ekomi na loso, mais c'est regrettable. Esalinga mpasi moko vraiment, nayebi te. Tala sachet, ta sachet nani.